L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Bonjour fidèles internautes partout dans le monde, bino bato bomesana kolanda chaîne na biso Tolobela Vie, chaîne oyo epesaka makambo. C'est moi votre servante Rite Mavakala, la crème fraîche chaîne, la fierté du beauté 100 $ c'est rien. Napesi mbote na nga na Papi Gen mon préso. Sans oublier lettre Z Zoé Matoko na sima bilili toza na Philippe Abibu. Lelo naye ko partager na invité na ngai lisolo na oyo etali réseaux sociaux. Mbote ndeko. Mbote. Se présenter na bato oyo bazolanda yo, bayeba yo. Ouais, moi c'est Jamila Binana. Je suis une étudiante natanga na université Croix-Rouge de la RDC. Naza na jeudi na salle hospitalier. D'ici là bientôt là dans un stage na vacances on a qui conclure cycle na graduat. Ok, merci ndeko Jamila. Et puis ndeko Jamila, beaucoup plus tolingi to parler vraiment sur précisément vraiment plateforme ya WhatsApp. Et pas na yo, WhatsApp eza nini? Eza plateforme oyo ezo aider biso en communication, ezo permettre biso au moyen de communication le plus facile. Ok, mais en dehors nanu ya WhatsApp, mais to se communiquaka déjà. Avant WhatsApp ezala te, tobandaki ko se communiquer comment? To se communiquer, pourquoi seulement WhatsApp donc? La différence nakoki opesa la plateforme ya WhatsApp eza premièrement eza na, donc na consommation eza mpe dimi, eza moke par rapport ya crédit normal. Ndenge naza na besoin nabenga motu, so naza 500 francs na ngai, so natie naza besoin naswana na moto aza ailleurs, nakotia crédit peut-être ata ailleurs tataka a nakotia crédit ya 500 mona mpe lisolo esili te, mais na 500 francs wana nakotia mégabytes na ngai, ata mwa 50 méga na nakozwa ata na 50, ata 30 à 20 personnes mpe eza kaka toujours wana. Donc eza na, donc différence na ngai na osala eza na consommation nango eza mokie ke na appel normal boye, ça mpe ça. Ok, merci. Mais sikoyo na moment oyo, na minute nde tozosolola boye, ndeko Jamila, naza na besoin opesanga baavantage na oyo etali WhatsApp. Epa na opesanga ba baavantage nango eza nini epa na yo? WhatsApp eza na baavantage ebele mingi. Nalobela sur le plan photo, lokwa eza na bato mosusu ebele bakomi kogagner ka vie sur ba WhatsApp. Bato mosusu bazozwa mabala kaka sur WhatsApp, à partir ka ya photo, akotiani ka photo na ye kaka, motu mpe akosepela na ye, asepeli na moi no aza bien, ou bien akosala bavente en ligne na ye ka sur WhatsApp, akozwa na babiloko azoteka. Lokwa ngai ya deux fois nateka mapapa, nadefisa basac, WhatsApp epermettre nga natie biloko na nga oyo naza nango besoin ya koteka. Naza na peut-être na boye bacliente bakozala bien to bien baclient baza te, mais à partir ya WhatsApp nasali vente en ligne. Eza lokola nazwi babiloko, bamarchandise na ngai, natia yango na statut na ngai, nakangi photo, na poste yango, natia yango na statut na ngai, ezopermettre ngai nazwa bacliente ebele kutu mpe bamisusu baopasser bacommande, baza awa te, bapasse commande moma mpe client mpe aza satisfait na eloko. Nalobela mpe so sur plan oyo etali video, eza na bato ebele peut-être obenga yo, tuna ye oza, akoki okosa ngai, échappe akosa wana aza boye, mais à partir ya WhatsApp vidéo oza na facilité ya oyeba place azali à partir ka ya appel vidéo. Ere obenge ka lance moya akosa place ozala eza te, parce que yo ata so ayebisi yo te, yo moso otali ka place azali, yo mo déjà ozwi réponse nango. Lokwa bacopine na baotaki oke jour mosusu nini, dajo abetaki ah dans chaque club nazalaka na concert te, mais à partir ya WhatsApp nakoma ozwa yango live en direct, naotala yango en direct avec mes amis, batindeli nga vu que nazalaki te, nazalaki absente na concert wana, mais à partir ya WhatsApp epermettre nga nalanda concert nanga bien makasi. Lokola neti boye quand à travers ka WhatsApp vidéo, j'ai une copine asala ye vidéo na ye apostant sur WhatsApp, akutani na mobali bien, aganye kutu, donc aganye ezalaki ku ndenge nabetela bino no lisolo. Eza copine nanga asala trop bavideo, eza na bagarçon so basepeli na ye, ezalaka mingimingi bafoto sur photo, atiaka photo. Siko bagarçon bando niomi kaka bagarçon lelo nde ekoma ah peut-être ndenge amona petite ana baboto azobimisa na eza ya bamake-up, donc faut namona ye mpenza na naturel, namoni vraiment na kiboboye. Abengi appel vidéo, atali la fille, asepeli mpe na la fille. Ale, babandi osolola mpe na la fille, basololi. Ale, esengi mpe babala. Ye mwasi aza awa na Kidi, ye mobali aza ailleurs. Vu que alingi mwasi na ye, akomi ntina point abala mwasi na ye. Ale, ndenge ezalaki, aza mosika ti ayaka boye, batrajet wana eza tellement molai. Ndenge azwaki petit frère na ye, aremplaçaki ye na libala. Donc na miniti oyo, copine na nga aza awa te, agagné vie, agagné libala moko ya bien à travers ka WhatsApp vidéo. Nde mobali asali badémarche na ye, nde abengisi mwasi ne. Na miniti oyo, copine na nga azala lisu a te, aza hier, alanda mobali place azala à travers ka WhatsApp vidéo. Ata na bandako, ata na ndako, bacommissionnaire, ouais, soki aotambola ou bien yo peut-être oza awa te, oza makambo moko, oza très occupé quoi, oza bacommissionnaire, peut-être atali trajet ya molai akenda, oyaka, moyen de transport na yo nyonso wana, ndenge ekóma nango moyen la plus facile, asali ka vidéo na ndako oyo bino bolinga bozala. Akoti na ndako, lopango, pardon, akoti na lopango, akoti na ndako, atali, atali douche, atali nyonso eza malamu. So osepeli nango, oyebi ke non, nasepeli vraiment nango, eza kitoko. Ale, wana bonzo osola à travers ka WhatsApp vidéo. Même si na bamituka, ata nde bakomi oteka bamituka lelo, eza ka na travers ka WhatsApp vidéo. Moto asali ka vidéo na ye, aotala mutuka, afilme mutuka na ye, atali na kati ndenge ezali. Motu so asepeli, basololi ka vente en ligne sur WhatsApp, baappel vidéo. Donc eza na baavantage, eza tellement ebele, eza vraiment ebele ya ebele. Lokwa na bawhatsapp normal quoi, na bawhatsapp nde tosolola boye, peut-être oza besoin ozwa mutu, moyen ozwa ye vraiment communication eza te, okoki otikele même message vocal. Ere se connecté, amoni ke message lokwa nga, lokwa lelo nga naki classe te, faki naki classe, nayebisa déjà bacopine na nga information nyonso bazala bayebisanga parce que nazalaki te. À travers ka WhatsApp, eza na bagroupe mosusu, ezali bagroupe d'étude, eza batravail mosusu bapesaka biso to travailleur. Vu que so ozali peut-être okoko travailler, il faut en communication na quelques camarades ou bien amis quoi, oyo baza no même groupe. Donc il faut botravailler na bon. Peut-être moninga mosusu avanda na Ntiango, akolonga de Ntiango te, ati Victoire, bien mosusu avanda na Mimosa, akoye Mimosa te. À travers ka WhatsApp, bokotravailler travail de bino tranquillement na WhatsApp. Donc eza na baavantage nango, eza tellement ebele. Tozomona bato bamapango baoteka bamapango, ezaka bavente en ligne sur WhatsApp. Bamapango, akoti mpe atali lopango, abaluki na nsima, atali, atali. Eza bato ebele, bamisusu baza ailleurs, baza bapoto, baza besoin basomba mapango ana Kinshasa, bakoma osalaka vente en ligne. Bongo akoti na lopango, lopango eza en vente, akoti, abandi kotala, atali lopango ndenge ezali, afilme, oui, atali so eza kitoko comme ça, atindeli yongo, osepeli na lopango, non, otindi bon, vente en ligne seulement sur WhatsApp. Donc eza na baavantage ebele, tokoparler parler sur yango. Donc eza vraiment vraiment ebele. Lokwanga eza baavantage, lokwanga eyedanga makasi, eyedanga vraiment makasi. Eza balokwa nde tosala baexamen boye, travail, omoni mpe travail oyo vraiment okoki yango te, otali sikoyo asolobi nabenga boye, peut-être bakoyo suspecte nga, bakokanga nga. Mais so oza téléphone no, bagroupe d'étude ezali, bagroupe eza sur bawhatsapp wana. Lokwanga epermetaka biso makasi, okosala travail na otravaille no sur internet, fit paye mpe moto ayebani bazali so batuni ono na bando oswana mama en téléphone, mais oza na boye, bakokanga yo mpe osola. Mais à travers WhatsApp, moyen de communication nga aloba yango eza moyen de communication la plus facile et là vraiment vraiment eza motu mosusu bomonana kala kala, vraiment des années, à travers ka WhatsApp vidéo bozomonana, abengi yo mpe, atali, ah, ndenge nini okoli, akoma mama, ah, te, naza cope moko boye boye, tala cope boye. Lokola nga mpe nateka babiloko nanga seulement, nasalaka bavente en ligne sur WhatsApp, nakangi babiloko nanga photo, na poste, oyo asepeli nango comme ça, asali nga contact, osoli na cliente, cliente oza vraiment satisfaite. Donc eza na baavantage tellement ebele, eza vraiment ebele. Nga naza libala kaka na WhatsApp, po baréseaux sociaux. Sérieux là, moi, ah, je suis sérieux, sérieux. Obala? Oh, kala te, mpona calme. Donc nakutana moto nakana te, nakutana ye à travers ka réseau social, à travers WhatsApp. Lobela yango na na comprendre te. Sérieux, nga nakutana mobala nga azala na, je te sali na ntanga kombo te, nabona ngai. Oh, faut tanga kombo. So tangi kombo te, seke baza ebele. Faut tanga kombo, amona déjà comprendre eza ya ye. Te, baza ebele te, ye mo ayebi. Donc oyo ayeba ayebi quoi, ye mo ayebi internet ya. Donc nazwa na internet, napesi ye mbote en passant. Donc nazwaki kaka na internet, amonanga kaka na internet. Ezalaka na ndeni beta na lisolo. Oza songisongi, c'est vrai. Donc tokutani ka sur WhatsApp, poste ka photo boye, ah, amoni nga, asepeli na nga mpe. Ale, relation mpe tosali mpe, tobandi osolola ti mpe nde tokomi boye, nde mpe nakomi lelo boye, je suis toujours avec lui. Donc ata aza de près de moi te, mais loin des yeux, près du cœur. Vraiment. Donc eza na baavantage, eza vraiment ebele. Baavantage ya WhatsApp eza tellement ebele. Donc so na bino bando parlance awa, donc avantage eza tellement ebele, eza tellement ebele. Mingi na bastatut, ata bastatut na nga, nga nakanga bafoto, natie, nakangi bafoto na nga, na poste, natie na statut. Mosu akosepe peut-être elamba nalati boye, elamba na ngai boye, peut-être okomona ngo na video boye, omona yango bien te, mais so nakangi photo na ngai bien, na poste elamba na ngai, na oteka bien shorts mwa ketch, lipapa boye, na oteka, moto amona yango facile, aosepela nango. Lelo toomona bagarçon mpe mingi ebele bakoma bosa, ata bakwata oyo tobona na zando, kotelema kotelema kuna, bakoma oyoka nzoto pasi yaya kotelema. Lelo akende lobi, akende atelema, akangaka na lobi, oso olingi ka bakangi, bakoma na bango. Donc bakoma kosala vente en ligne, akangi ka babiloko ni bafoto, atia ka na statut. Cliente so osepeli obe, client so osepeli nango, osali ka vente en ligne ka na ye, bosololi ka so esengi mpe ntina mo ka na ba quoi, na ba en ligne. Oh, donc ati na bambongo lokwa na ba M-Pesa. Donc moyen facile ya transfert d'argent quoi, akotinda mpe bongo, azwi mpe eloko na ye. Mi bakwata bandomona ebele bazala lisusu te. Kende eza no, soki omona bango lisusu, bango mpe dia bakombola, batimba déjà. Je peut-être eloko wana bakomona ata neti biso bajeune fille ekilelo omona moi makasi bonaki ezano kotutana tutana mbula potopoto. Mutu mosusu akotia eloni ezango ba 20 $, partir ya WhatsApp, atie baloni na statut ya biso mpe 25 $. Livraison. Ntango yo omona bon 25 $ osomi, ok, eza yango 20 $, donc na mbongo na livre, ntango ayela eloko. Donc bafoto surtout nga akanga na mingi bafoto nanga, na poste yango kasi sur WhatsApp, natia yango mingi na bastatut. Mais d'autre part, ndeko Jamila, namoni oza koéchappe nga. Nga vanda lingi nayeba ndenge obeteli nga lisolo ke yo ozwa vraiment libala na WhatsApp. Donc développe ngo, na nayeba na nakoma nakomisanga ti. Vraiment, bon, eza tellement longue, eza vraiment longue, eza Partie essentielle nanga aza nango kaka besoin. Bon, eza kasi sur réseaux sociaux quoi, nde nakutana na garçon oyo naza na ye jusqu'à présent. Amonanga na face, na baréseaux sociaux kaka, amonanga, asepela na ngai quoi. Non, ndenge nasala, mais na bando néglige ye yo na vie, on ne sait jamais. Nando néglige makasi, nazo néglige na texte, même si akomela bamessage, na répondre te, na obete bavie. Il est conscient, ayebi. Donc na obete bavie, so apesi nga rendez-vous boye, na concevoir même ke te na téléphone te, mais nazala na téléphone, vu ke na bandaki kos'intéresser vraiment vraiment na ye te. Nakosa bino te, liba bato babonga na vie kaka na baréseaux sociaux ye, nakosa te, ebele babonga na vie eza kaka na baréseaux sociaux. Donc nga nakutana garçon na réseaux sociaux. Bon, toluka mpe mokolo mpe invitanga mpe, tomonana mpe, asepelanga nde kuta amonanga boye, nde amoni nga na foto, asepeli nga na foto te da boye, nde kutu nde asepela na nga lokola boye, natie na nga eloko te, asepeli na nga kaka naturel ka boye, nde tovandi na ye, tovandi jusqu'à présent. Famille na biso mpe bayebi ye, donc balingi ye mpe, nga mpe mpa bango balingi ngai. Donc esali, donc histoire wana, même ndenge moko azali, place azali, ayoka, donc aoseka nde tolinga. En plus mpe nakembisa ye motu mpo azwanga mpe ezala likambo ti nakembisa ye motu na obete bavie, tala kaka te, namipesa kaka, namipesi be il est donc réseaux sociaux ka, surtout WhatsApp. Aujourd'hui so nakangi bafoto na natie na statut, so atalika ye mo akamwa, abandi oseka. Donc sérieux, ye moso atalika, abandi oseka: "Ah, Jamila, yo obetisanga motu." Ayebisi ye kasi ezalaka bon, ebolingo ozalaki bapete. Donc réseaux sociaux, surtout WhatsApp, plateforme ya WhatsApp nde. Donc eza vraiment na baavantage ebele ebele. Ata motu lokola nazalaki na copine na nga, aza na matanga, ayebisi nga aza matanga, fiki aza lokuta, toyebi aza lokuta. Biso toyebi te, okosa, oza matanga te, yo okosaka bepi baninga bakotizela mo bapesa matanga, okosaka akufi na poto, akufi wa te matanga, ok, akufela mpe papa esolo. Vike biso bacopine tolingi kaka di saint Thomas, kaka Thomas, faut toyebaka, todécouvrir si c'est réel vraiment que non, aza na matanga. Nde asali biso video, toke mpe pa bango, oui, tomoni ke aza matanga, tomoni vraiment ke aza na matanga. Donc WhatsApp Eza na baavantage, eza vraiment ebele, eza vraiment ebele. Merci. Bino moko bolandi, selon apesi baavantage na ye na oyo etali WhatsApp. Alobi esungaka ye na makambo ebele, bavente en ligne, donc ecréela epe mwa relation moko ya malonga quoi. Donc je sais bien que eloko nyonso ezalaka na avantage na désavantage. Donc Jamila, nalingi nayeba beaucoup plus désavantage ya WhatsApp. Epa na yo, badésavantage nango eza vraiment nini? Soki naki na ba, eza vraiment ebele. Mpe badésavantage nango ya mabe nango ekomi quoi? Eza moto mosusu fo asala mosala, amipesi trop sur WhatsApp, akomi concentré trop. Peut-être po asala ata mosala ya ndako, ata nkombo alekisa na ndako boye, omoni bandala akolamuka 4 heures, bandala bandaki ka tukutuku, banda bandaki, azalaki kaka connecté. Mabe sikoyo yango wana. Okomona mpe motu fa olamuka, ngai ayebi basi bala bazala so olamuki na ntongo, osambeli, osokoli nzoto na osali mosala na deke, osilisa apo osali oyo esengi oso mosala no, vraiment omoni vraiment ke non, mosala esili. Alo osimbi telefone, oza tellement, bato mosusu bakoma ata voir même kosokola nzoto na ye, asokola na ntango oyo ekomi affaire. Akozala ndimi azala na nzala, mais azala kaka na mega mpo azala kaka na WhatsApp. Mabe sikoyo ekomi na bajeune fille yango wana. Mosala bosala si mosala, tokomi ka WhatsApp. Libumu na ye nzala. Akoka miboma ye moko, donc na nzoto na ye. Amipesi ka sur WhatsApp. Mwa mosusu fo alamba na ndako, biloko eziki, voire même lo eziki. Mabe nango sikoyo ekomi nde sikoyo ata na baclasse, toomona bana misusu na baclasse, professeur aopesa cours na classe kuna, mwana aza concentré na cours te, mwana azofina téléphone. Et pourquoi na baécole ekomi ke appareil fait ekota te? Pourquoi? Parce que oye mpo ozwa éducation mosusu kuna, donc yo banzi oyena batéléphone. Arriva ke professeur azotangisa yo, mpo ozokota WhatsApp mpe ndenge ezalaka kaka. Oui, eyelanga déjà, professeur apesa cours, nga naza nga concentré na téléphone, nakoma na nga te. Banda nayaki auditoire, banda nayaki classe, ya des fois papa biso so oke classe, oke classe, ntango ozonga fo olakisa, olakise banote. Kota sikoyo eyelanga sikoyo, professeur apesa na ye kuna, yebi jake vie na palin, aotuna na ye nga mpo nabimi na misu na ye, nayebi ke nde nabeti bastema boye. Peut-être vie apense na bimi, mais ye mo ntango obimaka, moni bastema déjà, alobi: Ah, ok, ok, malamu." Yebaki na retour, ntango ozonga, il faut olakise banote, olakisi ye na donc ayeba déjà ke oyo mpenza eza cours alelo, bilo alelo. Nakenda nanga classe ko nakoma nanga te. Banda nayaki nanga 8 heures ti 17 heures, nakoma. Depuis nazalaki connecté, bapesi communiqué kuna ke alobi cours eza te. Nga nazalaki nanga concentré na, donc tiomboka, banda nazali nanga kaka na WhatsApp. Nayalobi lobi cours, oh, cours eza te. Yo batoyinga yango, otangaka basala oyo omisala yo moko. Okoma fe te ke baninga bazali elobi na cours a yo oyebi te ke lelo fo bana batanga te. Eyela ngai yaya, eyela ata lokwa eza na makambo misusu na bagroupe mosusu. Omona mpe moto mosusu azala na ye te ke du genre ya loyenge obe ya mwana mabe. À travers ka bagroupe mosusu, ozala no mwana mabe te, epai bino bayebi ke non, mwana mo calme, alobaka na ye te. À travers bagroupe oyo tokómi nango kokomisa, donc omikotisi na bagroupe, omona bavideo ya mabe, omona bafoto ya mabe, biloko moko ya bien te, obandi kodo. Eza babilo mosusu moyen, ah, eza émission moyen tolobela misusu eza te quoi. WhatsApp, mabe nango olobaka mpe mpo bao basalaka bongo bayebaka totimbela bango. Eh, bien sûr, tokoloba na biso, tokolobela yango, mais mabe ekomi makasi. Lokola na bakote nini mabe ekomi makasi? Surtout etali classe. Eza bana misusu mposa ata recherche boye, omona na classe bapesi bango mwa exercice mo boye na ndako, bakotravaille na ndako sur internet po aluka travail oyo bapesaki yango, atravaille nango. Omona ye akeni na makambo mosusu, omona mipesi nini na makambo mosusu. Yokanisa mwana aza en ligne en travers ke mwana mikotisi na makambo mabe, azotala biloko ya mabe à travers bagroupe mosusu tokuti na bawhatsapp oyo. Lokola nayebi mwasi moko ya libala, azala bien na mobali na ye, vike mobali na ye amonaka na ye ti akenda mosala, na ntongo azonga azala toujours fatigué, fatigué. Mwasi avandaka kaka na lobi, azalaka na lopango kua, azali na balocataire, eza na locataire na ye, eza na locataire moko azala mpe na copine ere mo mpe mwasi ne mpe ayaka wana. Ndenge mama amoni ke ah, mobali oyo, mwasi bazala tout le temps na mwasi na ye, ndeni yanga mobali so azongi na ndako azala toujours fatigué, ka fatigué. Ale mwasi asali nini? Akoma osala bisala asala ti locataire wana bakoma obima na locataire wana. Ekomi arrivé, ayebi kaka mobali ndaki mosala, mobali azongaka na butu ti oh. Bakotaka na mwana mai kabwe na palin kaka, bakota mpenza, bakoma ntina systématique, bataka, babete bango porte. Ah, ye mo mwasi akamwe, porte ya air wana. Ok, mobali na ye faki ake mosala, abosanaki sikoyo badossier moko ezalaki très important, donc abosani yango. Sikoyo yo mwasi, yebisa ngai, yo mwasi, mobali na azonga fatigue, toujours fatigue, fatigue. Yo sikoyo mwasi, omipesi na WhatsApp, ale obandi kotindela mwana mobali na bavideo ya mabe. Ye mpe mwa mobali mpe, la chair est faible, yaya. Mwa mobali mpe asopani, atalisi atenga mobali na ngai azonga ne ba air te, ocomprendre? Tobete biso oleka na nzela WhatsApp. Na bamarché, tala, nayebisa bino, na badeal, bafi bakoma kosala badeal ka na bawhatsapp travers ka numéro, apesi ka numéro boye yo telema, bekoma rare na baboulevard, leka babatama, bakoma na bango kaka ya cop. Ozwi ka numéro, kuta na motu moko beka, ozwi numéro nde obanda oka bongo, ekoma bongo, yo telema, ekoma rare. Batelema te, bakoma kosala bamarché, badeal na bango kaka na baréseau sociaux, kaka na bawhatsapp wana. Ebo bavideo ecircule oyo, oyo tomona bafille ya Dubai, yaya, koenvie, moni koenvie eloko ya nango na ntina te. Omoni moninga ati bakabelo milai ti wapi, yaya, eza yango na suka te. Ta bavideo oyo tomona yo kaka na baréseau sociaux te, e Dubai, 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 lelo omoni ekomi ndeni. Eza nde eza misolo nabetela bino, bandeko na ngai. Kaka mwasi moko beka na lopango na biso wana, eza na lopango na biso kua. Mwasi wana azalaka bien na mobali na ye, bazalaka na bango bien, harmonie ezala kua. Eza kaka na bamaster, baninga kaka. Ayebisi moninga: "Ah master, to na groupe na biso mo ya WhatsApp, tosola masolo bien, tala kuta ezalaka boye. Ah, ah, eza bien, ah, ezalaka malamu." Moninga akotisi ye na groupe. Mwa sali sali, ah bien. Siko na kati ya groupe yango, siko eyaki kokóma na babuzoba moko boye, bakóma kotina bavideo moko boye ya bien te kua, bavideo moko ya bien te. Yango eloko nyonso kota, eloko nyonso eza na bien nango, eza mpe na mabe nango, donc conséquence nango mpe ezali. Atalatala bavideo wana mingi, baota bavideo, ekomi koexciter. Na moment oyo ye ayokaka mposa azala na mobali nde na moment na mobali aza te, kaka na partir ya groupe wana kaka oyo akotaki wana, ayaki kozwa mpe kaka mobali mosusu. Ye aza mwasi, ataliki: "Ah, ngai nde eza naza baposa na ngai, sikoyo engami nakobima te, ke natembeli, naluka mobali, mobali obanga ngai ti donc fo nasala kaka." Asali, donc asali mo lisolo mo be, relation mo be kaka na groupe wana, kaka na WhatsApp. Ali bakoma okuta mpe na mobali, bakuta na mobali. Mobali so ake mosala, kaka nde atikaka mwasi ndenge aya kuta mwasi no, babeteli liso te ke tomoni mwasi no boye, tomoni mwasi no place ya ntel, amona mwasi te. Donc kaka nde atikaka mwasi nde aya ok, mwasi asalaka buzoba na ndako na ye moko, abima te, abenga mobali ana, bakoma akuta na mobali, kosola na mobali ana, alingaka na groupe, basololaka, bapesani ba rendez-vous. Ali mobali ana ayaka na ndako, ayebi ke toute la journée mwasi azala ye mo, mobali aza te. Oye basali bisaka na bango, basali kukule na bango, basilisi, mobali akei na ye. Kaka nde mobali awutaka mosala, abosanaki, faki akende, akendaki déjà, ayaki kozonga, abosani eloko moko boye. Nazonga, abosani eloko, aye kokanga mwasi na mobali. Ok, mobali ani akokanga, ok, camarade ya mobali, mobali ayomona camarade na ye, akangi ye na kokanga. Avant kotakanga bango na mbetu, nono amona no bamessage ya bien te na telefone ya mwasi. Vu que mobali etaka biso basi, ekozwa mobali, okosi no kombo Sara, okosi no kombo o Divine, donc azwa kombo moko ya mobali, atia kombo, atia kombo moko boye wana. Ye mpe mobali acomprendre na Facebook, na profil na ye kua, atia photo te, ocomprendre? Atia ne photo te. Mobali ntango amoni bamessage bongo, abetaki ne kara, atali nde natika mwasi na nga ndeka na ye kokuta ceque abimaka asala. Mobali ntango ayaki kokanga sikoyo mwasi nde ayaki kodécouvrir, ayaki kocomprendre ke mwasi na ye atrompaka ye kaka likolo ya bawhatsapp oyo. Eza motu mosusu azali nde mwa malamu, mwa malamu à travers ka bagroupe oyo kokotisa bato. Eza bagroupe ya malamu mpe ezali oyo tomonaka ezali, mais bagroupe ya mabe mpe ezali koma. Donc mwa mosusu oza nde mwa malamu, ayebi nde biloko wana te, mais baninga kaka, ata bano bauta kosala bavideo oyo ezalaki kaka basuite, kaka nde bamona baninga kaka na bainternet, baréseau sociaux, babana classe bazobina bango, bakope, basali mpe ya bango babuzoba. Eza donc baréseau sociaux kaka. Donc eloko nyonso eza na malamu nango, eza mpe na mabe nango. Bamabe nango eza tellement ebele. Bahistoire mosusu na kobeta a oyo mpenza mabala mpenza ekufa na baréseau. Mwasi mpenza olamba biloko, donc biloko eziki nango, yo mpimako obosani kotika, bato mpe balali nzala. Siko oyebisa siko lokola ngai ye, ngai mobali nanga azala kanda. Sikoyo bongo atiki mbongo na ye, yo oza banda navandaki ka la reine ko naofina tumi nabosani kebla ntango aya na poka. Sikoyo explication nini opesa ye ke bebe courant eyaki mabe, bebebe nasalaki na ndosala, parce que ayebiki ngai nde naza maîtresse ya ndako, natikali na obongisa. Donc désavantage nango eza tellement mpe ebele ebele ya bana bazobeba, ebele bazobeba. Eza bana misusu, biso na kana 12 ans, so oza 12 ans, ngai ngai so obeta nzango na 15 ans ngai. Mais lelo bana 12 ans, ata mwana 11 ans moko omona ete beta ata nzango asote, basota lisu te, bakomi kokopi makambo ba réseaux sociaux, bakomi kosala makambo lokola mikolo bana. Donc moi apparaître. Mwana abi mwana komi mokolo suta ba réseaux sociaux, atali tala komona monaki boye. Photo bete. Ye babeta boye, ebele bakoma osala bakindumba, basala mabala na bandako, baosala kindumba ka na bawhatsapp. Ebele ebele bakufa mpe ka na bawhatsapp. Ebele omwa moto mosusu abengi yo boye rendez-vous, oyebi na oyo te, bokutani ka na WhatsApp, nde ka oenvie moninga, okei be okufi, okei likolo ya baréseaux sociaux oyo yaya. Vraiment. Bafille bo oyo toomona mikolo, bafille oyo kwa baréseaux sociaux, eloko envie, eloko envie ezala te ya malembe malembe, tour nango mpe ekoya kaka. Donc badésavantage nango mpe eza vraiment ebele, ezobebisa bana. Eza na bagroupe mosusu, eza na bacamarade misusu oyo kuta ofréquenta na bango te, bokomi osala na bango, donc boyebani na bango, makambo na bango mabe, kindoki na yo na kindoki na ye esangana, epesi kindoki. Donc surtout biso na baclasse, tomona bauniversitaire, mwana omwa malamu na ndako na bango aloba te, asambela trop, makende banda akende akóma na université, mwana changea, mwana ayeba nyonso, mwana obanga te, mwana mipesi déjà komi nga dia na mata nzete lipela. Nga nayebi ku nzete lipela yango, nga nayebi na nzete lipela te. Omona mwa mosusu, mwa moke mpo bango alobaka te, donc abima te, mais banda azwa liberté, donc likolo ya bainternet, bacamarade nini, omona moninga mosusu envie, ok, moninga wana asala deal, asala cope ana bamarché na ye, okangama na ye. Ntango okangama na ye bongo, ata oza bongo te, baqualifie oka bongo. Ngai nakoma koéviter mingi WhatsApp. Bon, eyedaka ngai makasi, mais so ekomi na makambo eza sérieux, natika vraiment WhatsApp, natika vraiment nyonso, natina à côté, nasala na makambo eza nécessaire, tu vois. Mibali mpe ya lelo ekomi mpo alinga mpe mwasi otaka te ke il faut yeba mpe oluka yaya, il faut oluka, koluka te kake non, il faut ka mobali apesa yo te. Na mwa mokie mobali apesa oyo azoyede yo, yo mo mpe omisala propre fort na yo, ocrée mo eloko na lokola nga créa na ngai eloko na ngai. Na mwa mokie mobali apesi nga, na créé mwa basaki na nga, na oteka bamapapa na nga, na oteka lokola biso bafi tokoma biso mingi basaki mapapa. Tanti Jamila, naye natuna ya arrive mpe daa na client mosusu, mpo bamisusu babombana bo baprofil, abombi profil, asaleli commande, ayebi soki na besoin sac boyeboye, aza mwana mobali, arrive mpe asombi eloko epai na nsima kosomba eloko epai na, abandi mpe kodraguer yo. Oui. Par là yo sikoyo apesa yango ndenge nini? Nayaki koteka marchand, donc nayaki nateka biloko na nga eno, namiteka nga motu, nga naza marchandise te, tu vois, nga na marchandise te. Soki aza kosomba, nga nazwa mbongo, nga naoluka mbongo, nateki biloko na naoteka te ke no nalamuki na butu natelemi, non, naoteka biloko na nga na moi, biloko oyo edenga etangisa nga. Tanti Jamila abi ateka biloko na ye na moi, na butu te. Biloko no abe te, pardon, basaki na papa na ngai na moi, nasala bavente na ngai ligne, baoyo bayebi bayebi, baoyo bayebi ngai longa ateka biloko na ngai, nasala effort. Ntango mobali amona mwa effort ana osala bate, mwasi oyo aza courageuse, akoki koafond, donc abakisela yo lisusu mwa fond eyede yo. Mpe mibali oyo bakoma olinga mpe basi bacourageuse ya yo, ovandaka tokangi nga maboko me manzaka piu te yaya, nga mpe na plaka natia manzaka na alokwa yo, mais so nazwi idée ya oluka, parce que nayebi ke ntango donc ere mama papa bazali yeba déjà prix ya kwanga, mpo ntango bazala te, rendre difficile. Biso lamuka 4 heures, tote nzungu na mutu, tobimi na sha, bato oteka, eza kaka mpo lobi eyede yo. Donc toboteki bamisusu ekomake te, toaba misala baparent na biso, tozoyede bango mpo tokóma nde na telemi mpe boye. Eza baparent na nga, so bango babimisaki ngai te na mokili, me ngai nazala mpe eloko te. Ya deux fois nasengaka mama na papa merci, ntango mpenza be mama, ah merci mama, merci papa. Donc il faut oyeba koluka, balakisi biso nde baluka erendre biso soni, toka soni te. Toyebani mpe na bainternet, toyebani mpe na baréseaux sociaux na bandenge moko, mais otie mpe koyebana nono na à côté, otie no à côté oyo badiaki prix ya kwanga mpo lobi erendre difficile te. Donc ezala opasi te pesa yo te ke ah obanda kosenga. Omoni mutu so osengi ye lelo aide yo, lobi kuna lobi kuna yaya. Il faut luka linga mutu, linga mutu asunga yo na eloko, apesa yo fond ke oyaka heure nyonso olelela ye. Mutu mosusu aza mpe moto olelela te, peut-être ndenge oyo expliquer naza na problème moko boye, akopanza mpe sango likolo ya problème na yo. Mwa respect mpe na statut okompango eza ya ngai. Mwa respect nozali nango mpesa ye nini ekei ekei. Donc bafille yango vraiment, il y a deux fois lokola ngai mikolo na se connecté na nga te, natie no te, natie non stop na nalanda mamba classe. So nasisi no mamba classe na nga et après naozala na connecté, faut nazala concentré taka baclasse yango. Non, eza mpe non, baclasse eza mpe ya pamba te. A donc eza vraiment ya pamba te baclasse, mais eza elobela survie ya mutu. Peut-être akocuba mutu tonga kaka na tonga no, okocuba mutu, okokende nango makala, okobonga mpe na vie ka nde eza na. Donc eza vie ya mutu apa après Nzambe eza yo munganga. Donc naza na concentré na makambo etali domaine nanga médecine. Donc mikolo vraiment natie non stop WhatsApp. C'est ça. J'espère que bouti kolanda badésavantage oyo ndeko auti kopesa biso na oyo etali WhatsApp. Donc na lolenge mutu aza na lolenge na ye asalelaka oyo aye ye apesi désavantage na ye. Donc ezosenga ke ndeko Jamila opesa biso conclusion na oyo nyonso outi koloba epa na yo na bato balanda yo. J'espère ke bazoyoka. Pesa conclusion na yo. Conclusion na nga soki na opesa, eloko eza ya malamu efutamaka na malamu, eloko eza mabe efutamaka na mabe. Na conseil oyo ngai nakoki kopesa bato sur le plan oyo etali WhatsApp, il faut moto nyonso ayeba na moment nini akoki kosala, asalela internet ou bien asalela réseaux sociaux na ye. Eza na moment mosusu esengi te ke ozalaka connecté, mais lokola baprière tokoma mona bato mosusu aza na église, omona amipesi nika trop sur internet, osani bavideo na ye, or ke makambo aoteya kuna. Donc ekota ebimi nango ye. Donc eloko nyonso eza na malamu yango, eza mpe ya mabe nango. Excès nuit, donc oyo babako tout excès nuit. Bon, donc nga conseil na opesa eza eloko moko tosalela yango na ngonga oyo esengeli na yango. Nyonso esalama na temps na temps. Donc topesa temps na temps. Soki esengi osalela yango, osalela yango. Soki esengi mpe osalela yango te, osaleli yango te. Lokola na moment boye, lokola nga naza na nga juste nga exemple na opesaka na miteya na oteya bino mpe nga mo mpe naza komiteyama. Donc mingimingi na opesa mbe ya ngai, nga mpe naza mwasi, naza mpe na moment faut nasalela mpe nga. Lokola ngai, nga na nga azala ate deux fois, ye mpe aza mosala na ye, nga mpe naza classe na nga. Donc eza na ngonga oyo nga ne topesa heure ya osola ne toza connecté. Soki naza classe, aobenga nga te. Ye mpe so aza mosala, nga mpe naobenge te. So déjà tosolo sur appel vidéo ya WhatsApp, tomonani. Donc moya abenga nga mpe ezala te. Donc eza na baheure na biso topesa. Donc nga ne tosalela batemps na biso nde moko mpe na opesa bino conseil, bosalela yango na temps oyo esengeli. So esengi heure ya losambo, otie na WhatsApp à côté losambo, heure ya mosala, otie WhatsApp à côté. Donc opesa eloko nyonso na temps nango, c'est un peu ça. Merci fidèle internaute, bino bato bolandaki biso partout dans le monde. C'est moi votre servante Rith Mavakala. Et puis ngana bino tokutani à la prochaine. L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Feu! Feu!